Dalam bentuk mana Afrika asi tiduye malema nyambudia kitata ngatu vodi amutafuna kana voto kuteka ni madana visa watuluka visa watulila ndefi visa watulukisa kani Afrika inamupasika ka data zara tusila levo ukimbawu ya yamuwasu mukanga dia kongo kabola makondolo nebongolo mutayari maikwa musumbanga mbandu zazo maikilanga tenye mkaki wenda musembaza kongo detidila wenda mumabata detidila wenda kukavinge kongo detidila kaka Zambia kongo nimpajilugeto masomo makomale mukila kaka kana vombe na mapaki kutupe kana vombe na matombe bosukala beti kulobado wale kukila mo Mungu dieti vindubuka ngava bombe eti mawazala kwa mani munade kanipasiza nisi vyokele kiteso tata bandila mpasiza mungu wangu wenda musimbaza kongo detidila wenda mumabaka detidila ukatini kongo detidila Zambia mungu nipajilugeto masomo makomale mukila kata kana kumbe na mapaki kutupe kana kumbe na matombe bosukala leti kulobado wale mukila mo Uwa menga weti kumbanga kukongo Uwa manzanga mbukumba wena pe Nyamyo weti dilanga mwa kongo Daka vana kongo kunusu ya runga Wenda musimbaza kongo detidila Wenda mumabata detidila Wenda kukabili kongo detidila Zambia kongo nipajilugeto masomo makomale mukila kata kana kumbe na mapaki kutupe kana kumbe na matombe bosukala leti kulobado wale mukila mo tafutu muna kongo kuchabafa yenzenga nsingama kinkole Wanisa kongo bakyandu kya kitindo Okitima meto mina kumpakana Wenda musembaza kongo detidila Wenda mumabaka detidila Wenda kukabili kongo detidila Kaka Zambia kongo nipajilugeto masomo makomale mukila kata kana kumbe na mapaki kutupe kana kumbe na matombe bosukala leti kulobado wale mukila mo kapena tediko basuna mbangeni kadidile ndikunguka ndungu nukakatulombeleko ne tata Zambia kadidile watufanga batutu ya Afrika yenge po tufana ntutwemi ndungulu kabana b'Africa Voilà, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo ndungunu bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tala biso wana toye bobo mwesano na pokwa na lelo pamba te lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mwa yambo ya mposo yingi koloba mokolo mwa landi na lokota bapaya. Alors donc mokolo mwa zomi na mine ya sanza libwa mobu ya koto mibale na tuku mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na libwa na miniti zomi na libwa yingi koloba ngonga ya sambo na miniti zomi na libwa ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso mozambo na baoyo balobaka solo pena tuka lokota oyo babengi Swahili. Alors topesi bino totombeli bino nyonso tu mokolo molamu
ezali babino molobeli mbuta bopele obala elingi koloba malamu koloba awa nde esika la liberté d'expression esika nde donc éveil patriotique ezali esika oyo toza kozongisa bato solo mpena en tout cas na bokoko na bango. Donc peuple oyo apesi bakoko na ye mokongo bakoko na ye bakopesa ye mokongo pe bango bakosouffrir na mokili oyo parce que la culture ezali l'âme ya peuple wana donc lokota na ye nde ezali motuka oyo ezali kotambusa yango bama tata bandi ya Congo bolo. Lelo tokosolola nini? Tokopesa bino d'abord information ya liboso tokopesa bino concernant donc moto babengi nkusu na lingomba na ye oyo elalisaka bato pongi na kombo ya Vuvamo. Qu'est-ce qui s'est passé avec ce lingomba qu'on appelle Vuvamo? Oyo ezali kotambwisa masolo pena na nkusu pe azali encadré solo pena na ba élément terroriste oyo baza koterroriser bana somi ya mboka ya Congo. Avant tata bandi kotokopesa bino information de ce qui s'est passé car il y a eu une maman qui est morte à cause ya terrorisme ya lingombo tobengi Vuvamo oyo ezali kokambe masolo pena na moto tobengi solo pena nkusu. Kusu qui veut dire le perroquet. Lelo tokopesa bino information de ce qui s'est passé bama tata bandeko selon version oyo tozwi na mboka mokonzi Kinshasa. Deuxième information tokopesa bino bama tata bandeko moto babengi Shadari. Shadari oyo azali lui aussi motuti bama tata bandeko oyo aza kopesa beki na ndeko na ye motuti na kombo Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila le faux Kabila. Donc akei ko dévoiler na Radio France Internationale RFI donc les accords oyo moto babengi solo pena en tout cas Chilombo alias Félix asignaki na Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, c'est-à-dire le faux Kabila. Tokotangela bino lelo le 3 accords oyo moto babengi Shadari a dévoilé na Radio France Internationale. Et voilà bama batata bandeko tokosukisa na bino na ba agent ya Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe na mouvement na ye ya PPRD, des partis du peuple rwandais pour la démocratie au Congo, va recruter beaucoup de makesa bama batata bandeko po babundisa solo pena les grands maîtres de Mwandasemi po babundisa lingomba oyo ezali kobunda po na bosomi ya bana somi ya mboka ya Congo pe ya race bantu na kati na katsopa ya kati. Alors donc PPRD est recruté bato wana batata bandeko yango moni bazali solo pena en tout cas omniprésent na kati ya ba réseaux sociaux et ils font qu'attaquer les grands maîtres de Mwandasemi, ils font qu'attaquer Bundu de Congo, ils font qu'attaquer ceux qui sont toujours fidèles au grand maître de Mwandasemi. Et ils font qu'attaquer la femme du grand maître de Mwandasemi. Parce que on attaque la femme du grand maître de Mwandasemi, on attaque personnellement donc au président de la République fédérale du Congo. Donc ne Mwandasemi. Yangonde toko suki sana yango. Bama batata bandeko likambo ya kokamwa eleki na kati ya Congo. Lingombo tobengi solo pena Vuvamo oyo ezali kotambwisa masolo pena na moto tobengi nkusu qui veut dire perroquet. Alors donc ba commettre terrorisme na kati ya Congo na Kinshasa bama batata bandeko. Qu'est-ce qui s'est passé? Ndenge nini ini maman qui est morte na kati ya Kinshasa na circonstance nini bama batata bandeko. Moto babengi kusu donc kuna na kati ya mboka wana
mutu nyonso to akomi kaka mokonzi soki azali kotambola ifo atambola na cortège mboka ya bilanga ya masangu. Alors moto babengi vuvamu nkusu na lingomba na ye vuvamu, mokonzi na bango wana na kombo ya nkusu azali koleka na cortège, azali kotambola na ba élément terroriste na ye bamama batata bandeko. Alors il y a une femme avec un bébé na mokongo aza ko traverser rue. Alors ba élément terroriste ya nkusu ya vuvamu bamoni mwasi wana marobi longwa na nzela mokonzi azali koya. Oh, yalo mena longwa na nzela pona nini? Longwa na nzela mokonzi azali koya, mokonzi nini aza koya? Alors ba élément terroriste ya vuvamu ya nani ya kusu ba insister na mwana mwasi wana na bébé na ye na mokongo. Alors donc mama wana azali kotuna mokonzi nini azali koya pona ke boloba na ngai na longwa na nzela nga naza ko traverser nazo kende. Alors lokola mama wana atelemaki na ye pe akoka solo peda kotuna, ba élément terroriste ya nkusu moko azwi mbeli akati mama wana na kingo pwa mutu ekatani ba mama tata bandeko. Mama wana akwesi place akufi, mwana tikali. Voilà donc la criminalité, le terrorisme où ils allaient incarner par un kusu na mouvement na ye babengi vuvamu. Alors, pona koluka komipesa kilo, pona koluka kosi innocente, bama tata bandeko, mouvement babengi vuvamu elobi, epesi des versions des faits na bango kuna na kesa bino. Mwasi wana oyo ba élément terroriste ya nkusu bakati kingo azalaki donc membre ya bundu dia Congo et que ayaki pona ete a commettre un meurtre contre un nkusu. Mama tata bande kwa landi ya Congo bolo. Tala lokuta monene. Alingaka commettre meurtre à l'égard ya nkusu. Lokuta. Oh, nous savons très bien bamama tata bande kwa landi ya Congo bololo. Bamama oyo bazali na kati na bundu ya Congo bayebi solo pena tuka kotambola. Bazali na bozitu, bazali na limemia, bazali na botosi. Jamais okomona mwasi na kati ya lingombo tobengi bundu ya Congo lisangana tata nzambe mpungu tulendo bakoka ko utiliser la violence contre une personne. Donc voilà, balingi bazwa kazaka ya bango ya terrorisme balatisa yango solo pena la lingomba ya bundu ya Congo bamata tabano. Parce que lelo oyo depuis les grands maîtres de mandation abimi solo pena na couloir dans ba couloir de la mort. Kolongwa IPK koleka na CLPP kozonga na clinique universitaire na lopango ya COVID-19. Lokola les grands maîtres de mandation abimi sans et sauf. Alors donc ba ennemi ya bana ya race bantu bazali siko ko préparer une autre stratégie. Lokola ba koki solo pena tuka ko éliminer les grands maîtres de mandation militaire na 3 couloirs de la mort, na lo baka 4 couloirs de la mort, hein. N'oubliez pas le 24 avril ba kenaki ko terroriser na kati ya ndako na ye pa ba papola ke le 7 bobo sarango te ba ma tata bando. Donc 4 couloirs de la mort. Lokola les grands maîtres de mandation abimi na 4 couloirs de la mort wana. Alors donc epesi bango sikoyo kipelekesi, epesi bango kanda bama tata bande kwa landi ya Congo bolo babime tozo koka kuboma moto te ndengeni. Alors lokola epesi bango kanda ba ennemi ya mboka na biso ya race bato ya République démocratique du Congo bakoti en œuvre. Bakoti en œuvre bama tata bande kwa landi ya Congo bolo. Alors donc voilà, et vous savez très bien mouvement bengi mouvement Yankusu a toujours cherché par tous les moyens donc à combattre Bundu dia Congo et son chef Ene Mwanda Nsemi. Et voilà,
balobi mwasi wana nde akendaki mpona ete akoka kokommettre meurtre contre kusu. Alors donc yango wana baelema terroriste ya vuvamu ya nkusu bakati mwasi wana kingo. Ça c'est un meurtre. Commettre un meurtre, commettre assassinat, commettre donc du terrorisme en pleine ville ya République démocratique du Congo, donc na Kinshasa. Voilà bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc mikolo ere ezali koya tokoyoka réaction soro pena en tout cas vigoureuse ya lingombo tobengi bundu ya Congo. Mama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà, information to ko pesa bino d'abord dans un premier temps yango wana. Toke na deuxième information to ko pesa bino mama tata bandeko. Moto babengi Shadari. Shadari akei na RFI, Radio France Internationale, pour na kosala une déclaration. Quelle est sa déclaration? Shadari akei kuna pona ko révéler accord secret oyo Monsieur Tshilombo alias Félix asignaka na moto babengi Hippolyte Kanambe alias José Kabila, le faux Kabila. Alors to mekana okotanga biso banso bama tata bandeko moi ba 3 points oyo moto babengi Shadari akendaki solo pena en tout cas ko dévoiler na katina Radio France Internationale, en abrégé RFI. Monsieur Shadari Emmanuel, vient de dévoiler sur RFI, sur la Radio France Internationale, 3 articles de l'accord entre Hippolyte Kanambe, alias José Kabila, le faux Kabila, et Monsieur Tshilombo, alias Félix. Alors que le monde entier attendait avec impatience le contenu de l'accord de Kingakati, Emmanuel Shadari a choisi la Radio France Internationale pour salir le pouvoir du président Félix Tshisekedi au niveau international. Ah, balobi! Pendant que mokili mobimba ezali kozela solo pena contenu ya ba accord oyo esalemaka na Kingakati entre M. Tshilombo et Hippolyte Kanambe le faux Kabila, alors Shadari y a préféré akena solo pena pour annoncer yango na Radio France Internationale. Voilà ce que dit Shadari. Pour garder la paix en République démocratique du Congo, le président Kabila, donc de son vrai nom, Hippolyte Kanambe, avait pris l'option le 1er janvier 2019 de négocier avec la personne de M. Tshilombo Tshisekedi, alias Félix, pour assurer l'intérim avant 2023 en respectant l'article 70 de notre Constitution, dont pas 3 mandats successifs. Donc, Shadari alobi pona kona accord wana obasinyaka alobi ke pona kobatela kimia na kati na République démocratique du Congo, moto babengi Hippolyte Kanambe alias José Kabila, le faux Kabila, azwaka option le 1er janvier 2019 ya ko négocier na Monsieur Tshilombo alias Félix pona ete akoka ko assurer intérim ti jusqu'en 2023 na kotosaka article 70 oyo ya constitution mobekoli konzi oyo ezali kosenga tete mokonzi ya mboka akoka kosala manda misato. Mama tata bande kwa landi ya Congo bololo. Assumer intérim. Donc, M. Tshilombo aza ko assumer na ye tout simplement intérim. Mais soko tali malamu
na caractère ya bokonzi ya Monsieur Tshilombo. Bato baza penza na miso ya komona. Bato bayembaka jalelo te. Bato bazali aveugle te. Bakomona ete réellement Tshilombo n'a pas de pouvoir. Et tozali koyeba te na bandeko na biso oyo baza kokanisa ete Tshilombo azali na bokonzi et aza ko gouverner. Ok, azali na ye tout simplement moto azali ko assumer intérim. Soki totali caractère ya bokonzi oyo Monsieur Tshilombo aza na yango. Bozomona te que vraiment ndeko na biso Tshilombo aza na bokonzi te. Tolanda nanu. Donc ba article oyo ba point oyo Monsieur Tshilombo asignaki solo pena na moto babengi Hippolyte Kanambe bama tata bande balandi ya Congo. Point ya liboso. Monsieur Tshisekedi alias Félix ne régnera qu'à Kinshasa, la capitale, et les provinces sont sous notre responsabilité, sécurité. Donc, M. Tshilombo a régné na ye kaka na Kinshasa. Mais ba province yo surtout etikali. Équateur, yabana Bangala. Congo central, yabana ba Congo. Boyoma, yabana ba Swahili. Kivu, yabana ba Swahili. Kasa, yabana ba Luba. Na Batetela. Bandundu, yabana ba Congo. Katanga, yabana yaba Swahili. Et zali na contrôle donc il y a Hippolyte Kanambe ba maman tata bande Walandi à Congo bololo. Mais c'est grave. Deuxième point. Veiller à la modification de la Constitution à l'élection présidentielle au suffrage universel indirect avant 2023. Donc la responsabilité des parlementaires à la présidentielle électorale. Yangona bomona ki ba mama tata bande Walanda Congo bololo. Bazali ko activer likambo etali solo pena en tout cas élection présidentielle indirecte. Donc ba parlementaire ba député ba koka kopona mokonzi ya mboka. C'est parce que ezali na cadre na kati ya accord oyo M. Tshilombo a signaki solo pena na Hippolyte Kanambe. Ah, Tshilombo, c'est un grand traître. Et puis, au komona bato lokola, ba guli, ba mongo, ba loka, bango, tribioyo. Il faut to sensa yango, c'est-à-dire to sukola yango. Azo koemba zalelo na makambo ya boye penza ba ma tata bano. Azo mona ndeko na biso ba kangi donc clé boa, mais yaza koemba zalelo et pas na ye suffit tout simplement que bandeko baza kolanda na mukilo bapoto batindele chemise, batindele pantalon, batindele coupé, batindele caleçon. Donc y essentiel na ye ezali kaka ndenge wana, essentiel na ye et oyo tikali etali ete. Ah, quel crime! Bama tata bande kolanda ya Congo bolo. Donc balobi on alobi esengeli okwa veiller pour la modification ya constitution mobeko likonzi. Pour na ete esengeli modification ya mobeko likonzi kwa kosalema. Pour na likambo etali solo pena en tout cas ko maponami pona mokonzi na mobuko to mibale na tuko mibale na misato. Esengeli maponami kwa kosalema na lulenge ya ba député ba kwa kopona mokonzi ya mboka. Yango moni awa bazali kolobela yango parce que ça na cadre ya accord. Point 3. La justice, la CENI reviennent à l'autorité de M. Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila, le faux Kabila, et rien ne peut se décider sans son aval. La destitution pourrait intervenir à tout moment si cet accord est violé. Voilà, maman, tata bando. Alors, justice. Alors, yango ezali na maboko ya Hippolyte Kanambe, le faux Kabila.
eloko moko ekoki kosalema te sans que ye Hippolyte Kanambe akoka kozwa mokano. Mokano moko ekoki kosalema te sans que Hippolyte Kanambe apesa solo penda akoro na ye. Soki une fois et que kotosa esika yo te, soko tosi yango te, alors donc esengeli to kwa kosala démarche ya kosala nini ya kolongola Tshilombo na bokonzi. Yango lomoni ba démarche nyonso tu ezali kosalema wana ya kolobaka makambo ya destitution ya Tshilombo, c'est parce que baza komona on dirait que Tshilombo azali kotosa lisusu ba accord oyo bango basinyaki na Hippolyte Kanambe te bama batata bandeko. Mais mes chers frères, même mboka pe ezali ya biso bama batata bandeko. Ndenge ni mwa groupe ya ba étranger ba ya solo pena en tout cas ko sakana na biso ndengo. Et que monsieur Tshilombo oyo azali le fils du pays akoka kopesa beki na bapaya tout simplement parce que abali mwasi ya mopaya, abali mwasi ya motuti, alors aza ko sacrifier toute une nation bama batata bandeko landa Congo bolo. Alors sikoyo biso baimboka tofanda toyembela eja lelo, nous sommes complices na pasi ya mboka. Nous sommes coupables. Bama batata bandeko landa Congo bolo. Et makambo nyonso tu oyo Shadari abimisi awa. Soko tali le caractère ya bokonzi ya Tshilombo. Ozomona ke vraiment ezali kaka lolenge oyo ndenge ezali kosalema. Ndenge komami solo pena tuka ba mawa tata bandeko na bakoro oyo. Alors donc nous exigeons le respect de l'accord sur le plan électoral indirect à la présidentielle, faute de quoi aucune réforme ne sera faite et les conséquences seront visibles sans merci. Alors tolingi ete bakor oyo ekoka kozala esto sama. Soki violation ya bakor oyo ekoti, alors donc conséquences ekozala grave. Mboke kokota na mobulu, mboke kokota na bitumba, mboke kokota na désordre, mboke kokota na mikakatano, mboka ekobeba. Alors donc ba étranger wana bazali déterminé à kobebisa mboka. Mais Tshilombo yango moni balema bakomaki na journal na bango abi Tshilombo c'est un président à faible caractère. Parce que ce qui vraiment azali moto oyo azali pena na caractère très dur. Mais allez Hippolyte Kanambe. Allez Hippolyte Kanambe. Et Hippolyte Kanambe a regretté. Mais tala ya za kotosa bakoro ya lukuta wana o ya sinyaki na moto wana jusqu'à ce que aya kozongisa le bokonzi na 2023 bama tata bana. E bino bana somi ya mboka ya Congo. Bofungola miso. Bofungola miso, bozibola miso. Mboka ezali ya bakoko na biso. Personne akoya kobunda na place na biso. Voilà, bama batata bande wala ya Congo bolo. Tala esika oyo bande na biso bango moko babomi mboka. Alors, let and see. Tika totala ete komona bama tata bana. Voilà, on est là qui deuxième point information, donc on peut sabino. Il y a révélation, il y a Shadari sur Radio France Internationale. Pona kosuki sabama batata bandeko to lobaki na bitu kozana bino mukuse na mokolo malero. Donc tokoloba likambo o etali recrutement par PPRD, les partis du peuple rwandais pour la démocratie au Congo. Et pas yaba membre ba makesa ya bondo dia Congo ba matata bana. PPRD a continué un recrutement Hippolyte Kanambe le Kabila le faux Kabila a continué un recrutement na milliers ya makesa na milliers ya ba membre ya bondo dia Congo
pour ete bakoka attaquer les grands maîtres de Mandasemi, pour ete bakoka attaquer solo en tout cas Bondo dia Congo, ou ezali mouvement politico-religieux, ou ezali ko bunde tumba ya solo, pour na kokangola baimboka na donc occupation ya mboka na biso ya matata bando. C'est grave. Yango na bomoni ba matata bandeko bozomona na réseaux sociaux, ils sont actifs. Bato lokola basangana oyo babandaki koloba te bakomi koloba, bakomi kobimisa me bavoi na bango na kati na ba réseaux sociaux ba matata bandeko. Mais qu'est-ce qui se passe? Depuis que le grand maître de Mandasemi a passé 4 couloirs de la mort, parce que pour na bango bakanisa qui vraiment que non, le grand maître de Mandasemi a kobima vivanté. C'est ça tous ces gens-là. Alors donc, en passant par le 24 avril, lors il y a terrorisme et salema kikuna, et pas wapi ba papola qui le grand maître de Mandasemi mbeli na mutu, tout en croyant que bon, a kosikombe, alors a survécu sur en tout cas, na blessure wana. Alors donc, koleka na ipen, kotobola tobola batonga kili kili, a survécu sur l'opéra kuna na ipen. Aleki sur l'opéra en tout cas na CNPP, kuna ba kisi lolenge na lolenge ba pesi, pour na été ba détruire, a survécu encore, à survivre. Alors donc, et koleka na 4e couloir de la mort, kuna na clinique universitaire, et le grand maître de Mandasemi est sorti sain et sauf, et a zongi na kati na palais royal na cortège. Bama tata bandi balandi ya Congo bon. Et sur ça, ba ennemi ya race bantu, ba ennemi ya mboka na biso, ba komi en colère, ba komi na kanda. Bama tata bandi. Alors donc, ba recruter les anciens adeptes ya Bundu dia Congo, les anciens Makessa, pour être en action. Et on a montré dans les réseaux sociaux, ils sont en action. Bon, ils sont surtout bon monde baza koloba, baza ko calomnier donc les grands maîtres de Mandasemi. Ezali bato oyo peut perdre à recruter bango. Et les conditions données na bato wana yon surtout, c'est-à-dire critiquer les grands maîtres de Mandasemi, calomnier les grands maîtres de Mandasemi, chercher à tout moment à détruire Bundu dia Congo, l'image de Bundu dia Congo, pour décourager tous ceux qui suivent les grands maîtres de Mandasemi, pour qu'ils puissent être isolés. Voilà les conditions données par PPRD et Hippolyte Karambe, alias José Kabila, à tous ces anciens adeptes de Bundu dia Congo, oyo bomoni bazali actifs dans les réseaux sociaux. Mais est-ce que ça a coïncidence? Il y a Basangano Azali Moto à PPRD et Hippolyte Karambe, un collabo, Makamazali Koloba, et c'est coïncidé dans la Moussou Makessa Bundu dia Congo? Non, pas du tout, il n'y a pas la coïncidence. Parce qu'ils sont tous ensemble. Ils sont maintenant ensemble. Et maintenant, Bazak organiser un combat, il y a déstabilisation, il y a Bundu dia Congo, il y a déstabilisation, il y a chef saint de l'Afrique centrale, alors, pour décourager encore, et ceux qui sont toujours fidèles au grand maître de Mandasemi, un vrai panafricaniste ne peut jamais accepter de dénigrer ne Mandasemi ou azali ko bunda bitumba ya kokangola solo pena la race bantu bama watata bane. Un vrai panafricaniste. Ako ko accepter en côté. Ako ki ko accepter en wata mukete. Et
Et vous savez très bien le mode opératoire. Il y a Bapayawana. Il y a organisation wana tobengi PPRD. C'est ce que bande konabiso ba recruter bango o bazaki na ba ancien makesa o ba recruter bango ba komi ko loba n'importe quoi sur les réseaux sociaux. O ba komi ko koma n'importe quoi sur les réseaux sociaux. Soki bo moni yango, cela veut dire que ba komi ba gens ya PPRD ya Hippolyte Kanambe. Parce que bango ba lobby, il faut tout ça l'effort par tous les moyens pour n'être moto babengi le mandat semi azali sous popularité. Pour souka komi populaire, souka azoko continue toujours kozala populaire, ezali un danger pour na biso, pour na bango, un danger pour na bango. Alors il faut que luka bato o bazalaki na kat na ye. Alors donc to mema bango, to pesa bango misolo pour na ete bakot en action. Yango no bo moni bango surtout na ba audio, na ba réseaux sociaux, bazo comment c'est parce que ils ont gagné énormément de l'argent. Mais vous êtes en train de détruire votre pays à cause de l'argent. Il y a bapaya o ba memeli bino na kati yambo. Et bapaya ba zumbongo yango wa. Ba utaki nango pa na bango te parce que ce sont des pauvres. Ba zumbongo kake pa na bino et puis ba somba conscience na bino pour na ete bote kamabe na bino. Mais c'est grave. Et les jeunes gens, je vois par exemple les jeunes gens lokola baba sangana. Oyo bakoki kozala avec énergie, ya ko combattre politique Kanambe le faux Kabila, ou azali mopaya, ou azali ko rien na mboko ezali ya yete. Mais voilà, akei ko se berner et pas ya mopaya pour na été à détruire mabeli ya bakoko na ba. Et ils ont laissé le combat à un homme de 70 ans pour abonder la bango. Mais bango ba préféré kokoma ba collabo. Kokoma ba traître. Pour ba trahir la race bantou, ba trahir l'Afrique centrale. Vous voulez que biso ba mosusu tout quoi kolanda bino? Ça se perd de la tête, non? Alors mes chers frères et sœurs, ouvrez vos yeux. Vous vous la mission nabi. Hein? Vous vous la mission nabi. Lorsque vous vous attaquez, vous donnez comme prétexte que non, tout ça quoi attaquer, il y a le bondo parce que il y a ça comme mabitumba na katina pa. Ça c'est une fausseté. C'est une fausseté. Lorsque vous attaquez Albondo, vous attaquez directement, indirectement, donc un mandat semi. C'est ça. Parce que c'est sa femme. Et d'ailleurs, le grand maître de mandat semi n'est pas le premier, le seul leader en Afrique. Oyo a abandonné sa première femme, Botina Yabana, pour n'être à Kokakozwa, deuxième femme, pour na Kobunda Bitumba. Oyo ya kokangola mboka. Nelson Mandela n'a pas fait ça? Dites-moi. Nelson Mandela n'a pas fait ça? Nelson Mandela azalaki na Winnie Mandela. Pendant 27 ans de lutte, Winnie Mandela abundi titango Nelson Mandela abimi. Et tango Nelson Mandela abimi, basaki na ye combien de temps? Atiki azui mwasi ya Samora Machel. Est-ce que ça a donné des tollés et pas à Sud-Africain? Est-ce que les Sud-Africains, Betaka, Nelson Mandela, Mabanga, Kalonia Kaye, Injiria Kaye, Injiria Kaye, donc, moi, c'est ex Samora Machel. Non, mes chers frères. Vous êtes en train de vendre votre paix à cause de morceaux, à cause de billets d'argent. Et mbongo wana, pa ya bazu et pas na bangote, ba yuti na ngwe pa na bangote, bazu ya ngwe pa na biso. Comprenez? Parce que Bundu dia Congo est le seul mouvement oyo ezali kote ma pona ete ba imbo kaba revendiquer ba droit na bango. Parce que c'est un mouvement de combat.
eza ko combattre bonzambe ya bapaya, eza ko combattre donc la politique ya bapaya mabe, eza ko combattre donc la science oyo ezanga conscience oyo ezali tout simplement que ruine ya baimboka. Bundu dia Congo eza obunda bitumba wana. Mais chercher à combattre Bundu dia Congo, à penser qu'il faut détruire Bundu dia Congo, c'est faire l'autodestruction. Pourquoi vous ne comprenez pas? C'est s'auto-détruire. Chercher à combattre les mandats semi sous prétexte que non, toujours combattre nde ya Lubundo parce que azako manipuler les grands maîtres moins. Un grand tout moins sage. Azala manipulé par sa femme. Vous trouvez ça normal? Non. Vous avez un seul objectif. Combattre les grands maîtres de Mandassé. Et pourtant, les grands maîtres de Mandassé, mais le seul leader na kati ya Congo, et la Kinshasa en particulier, oyo azako bunda bitumba ya makasi, oyo azako bundisa bapaya, oyo baye kovandela biso na mboka, est le seul leader. Il est le seul. Il est le seul à proclamer tout haut. Hippolyte Kanambe, c'est un tout Rwandais, il doit rentrer chez lui. Il est le seul leader qui dit tout haut, dire que Congo, Congolais, le Rwanda au Rwandais, parce que nous sommes dominés par cette minorité de la coalition Tutsi Nakati Ambo Kanabiso. Et les gens qui ont la conscience tranquille, bakosalani bakosimba moto wana maboko na maboko pona ko lancer encore davantage pona ete to kwa kokangola mboka na biso. Mais regardez comment vous êtes devenus des cafards, vous êtes devenus bakipangala. Bamwa tata bande walandi ya Congo bolo. Ezali kiadi. C'est vraiment kiadi bamwa tata bande. Au moment les anciens de Bundu ya Congo, Makambo Zakoloba, ozo mona vraiment que non, ils ont perdu la tête. Ba perdre pédale. À cause ya mbongo eo ba soperi bango ya PPRD. Bama tata bande kwala ya Congo bolo. Voilà. Matondo mingi bama ba tata bande ko oyo na korei ko memela bino solo pena en tout cas na pokwa na lelo bama tata bande kwala ya Congo bolo. Wana tokuta na bino isusu lobi epa pito ko yamba ba tenor o baya ko sala biso moi ba démonstration de force na cadre ya éveil patriotique. Maintenant mingi na bino banso oyo bolande biso, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse les mandats semi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Mvuka ya Timanti, Afelika ya Mpadi Finamene Tuwa, Kabu ya Bakeluba, Uluzororo Wakanda wa Mungu Tulendo, Makanda Mama Musa Mabutu Kayotama, Osawe Nina Ninga Masina Makikulu, Kongo ya Bakongo ya Futuka Kongo, Uluzororo Wakanda wa Mungu Tulendo, Makanda Mama Musa Mabutu Kayotama, Osawe Nina Ninga Masina Makikulu, Kongo ya Bakongo ya Futuka Kongo, Afrika ya Afrika ya Marina Tuwa, Afrika ya Marina Tuwa, Afrika ya Afrika ya Marina Tuwa, Afrika ya Efi ambaya mbita peti wana kukongo, Ipanza kya Kongo ye kibuka kya Timanti. Efi ambaya mbita peti wana kukongo, Kongo ya Bakongo ya Futuka Kongo. Efi ambaya mbita peti wana kukongo, Ipanza kya Kongo ye kibuka kya Timanti. Efi ambaya mbita peti wana kukongo, Kongo ya Bakongo ya Futuka Kongo. Afrika ya Afrika ya Marina Tuwa,
Afrika ya Afrika ya bali na tungwa, Afrika ya bali sina mene tungwa. Zakuza kuna tantu zazo sina katula, ulu solo la batata mapungu tuleno. Sikumi azone za kwanza sina tungwa, yefuka na ukifuka kantimati. Zakuza kuna tantu zazo sina katula, ulu solo la batata mapungu tuleno. Sikumi azone za kwanza sina tungwa, yefuka na ukifuka kantimati. Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya mbali sina mene tungwa, Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya mbali sina mene tungwa. Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi, oyo makatanga kivuku bangi chwapa, kasaimu kivuka chantimati. Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi, oyo makatanga kivuku bangi chwapa, kasaimu kivuka chantimati. Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya mbali sina mene tungwa, Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa, Afrika ya mbali sina mene tungwa.